Moto akokende kobala ye, mais yebisi copain naka totia mbala suka. Totia mbala suka mpenza oyo ekangisa nga matoi. Est ce que soki nake nabali, est ce que nakoki kobosana yo? Est ce que oyebi ke ndeko mo babala baosala rapport sexuel na mobali na yo ka mwasi? Ah, Roger, Roger koboma ngai, Roger. Roger nani? Roger kasi likambo na kala. Parce que mobali ayemba mo juste mobali kone pichu. Oh mama, Roger nani? Mpo mobali ayeba ye mpe Roger, mais yo na Roger bosi bokabwana. Donc aosala rapport sexuel na molimo ya Roger, obeki libala na ekufa. Bosala rapport sexuel na mobali na ye, mais mwasi: "Roger koboma ngai, Roger nakokaka boye te, Roger malembe, Roger nakokufa na mpe mwana mutu, yokelanga mawa." Tu comprends? Mobali sikoyo atali: "Ah, Roger." Fille mosusu, mwasi ya libala nayi, tosala bango olobi topambola bato awa awa place oyo akoma nkombo ya copain na kala. Oyebi bato batia batatouage ka akota système. Awa to awa. Ye mpenza siko kota système na monde des idées, ka kota système na monde des idées, akoma nkombo na ye Robert mon amour. Sikoyo mpe babali na bango, garçon mpe atiaka te. Jour mosusu kaka ata oyo nini, Robert mon amour, asabi va enlever cette histoire ya bato batiaka batatouage. Kuma kotia tatouage Robert mon amour awa na nzela nsiku, na nzela nsiku awa, na nzela nsiku mpenza aki otia yango. Nangi lobi nayelo batémoignage ya boye, nayelo makambo ya boye. Mosusu mpe garçon moko bazoswana na mwasi na ye, azofinga mwasi na ye o ye kutu mpona ke aéjaculer, il faut araisonner fine moko boye ya kala, likango na ye, mpona ke ayoka bien ntango ke bazosala rapport na mwasi. Bongo akobota ndenge nini? Akobota ndenge, akobota ndenge? Donc bazobima na tina, azoraisonner Rebeka. Baexemple, makambo eza ebele ozosalema na bamabala. Eza na basi mosusu omonaka aza awa, abota bana 4. Nini lettre yango natangaka yango, ana bana 4, mais nzoka na mobali ya ndako eza kaka mwana moko. Bana misato wana eza ya ndeko Atabakutuba. Naza na bakaro biso tosala émission bolingo ebele, les gens se confient en nous. Il y a des choses qui se passent dans le mariage et nalingi ezala nouvelle émission. Nalingi nouvelle émission to nosala nga na yo, titre yango eza likambo ya motema. Donc titre yango eza likambo motema. Tokosunga bato ebele balibanda ya mboka. Likambo motema oyo eza vango lobi mercredi, tobanda tosala émission wana. Yango na bamabali ebele, bapapa baza bakolo bana wana te. Moto ayebaka eza mama. Mama. Yango nokaka mpasi na baeglise kaka badémon oboyeboye. Makambo tozoloba, il faudrait qu'il y ait des séminaires, des journées de réflexion mpona kosunga bacouple. Ayaki obenga badémon, mais aconfesse te, abomba secret moko botinda ya okufa. Bamiso mpe babangaka, ayebisi pasteur. Bapasteur ebele baa na discrétion te. Mondimi ayebisi likambo, ake oteya wana selemba, nzoa na selemba wana, famille ya mwasi epesa nini oyo bayebi histoire baza. C'est ça le problème. Lelo bandi bakomi okanga mitema na se confie nanga epa ndeko Max, na se confie pa Alvis, oyo si pasteur na bisi dade osani dade alobaka to apanzanga sa. Pasteur moko kutu na Barumbu, papa, mwasi aye kobetela ye secret oyo: "Nabota bana 3, mais mwana moko ya liboso, ntango tobanga koluka zemi ezoya te, nakendaki komeka epa ex na nga moko, tobimi na ye nde ekambe ata mwana mobali na ngai wana te. Ka nzemi ya liboso eye ebota mpe mobali, bakomobota, baye kobota bana mibale." Pasteur azwi likambo tellement ke bavanda, baprière na église wana, basoutenaka mpe église ya pasteur, bakopera très bien na mobali na ye. Pasteur akomi kosenga mama ke babima na ye, soki te akoyebisa mobali na ye vérité, libala epanza. Voilà donc, ndeko Alvin. Eza mpasi, papa, eza mpasi. Oui, tokomi na suka.